Toyobenda bote mpo na lobi to mpe babendaka na ndenge na ngai ya mami. Biso ozali awa banda kutumi. Avant-hier. Délégation. Masia. Tona esika tokende adresse na ba foto yango. Félicitation, kitoko makasi. Mosala mpenza emonani. Oyoki ye mafifi ya do ye wana aosala nzanga okanelo mafifi baokanelo pa ya do abi kozanga te lobi omoni. Manga esili ya. Siara ye moko. So bapesa 4. Ye moko ya pala, ya pala, ya pala, la marie ya do motema awa, motema eza te, balongoli motema. Ale awa toza na ye moko Masia na kati ya salon ga mokonzi ya kabelo, na ndenge ya Kinshasa. Toza na ye moko ayebenda bote mpona lobi. Donc lobi eke eyinda. Tobala. Toyindisa. Tobala bamarie. Kitoko. Oza na tour na yo, osali suki na yo yango oyo ozwi. En tout cas awa eloko nasepeli na bato bazosala awa, considération, respect na motu nyonso, bazosola bien. Mama Olga vraiment azwi bandeko na biso ya Kinshasa ya malamu mpe napamboli Nzambe, parce que tolobaka chômage ebongwaka, tomikosa te. Mama Olga, Nzambe amonaka eloko mosomekaka ngai nasali me pa Nzambe obouge bato ebele. Mabota mosusu epambolama mpe na nsima na yo, ntango mosusu mabala mosusu mpe ebima na nsima na yo. Oui, Nzambe amalamu ayebi kokosani yango. Nzambe apambola yango. Moni tobatutana, mama Olga, Nzambe apambola. Omona yango kaka toyeba bilobaloba, me toyebaka eloko eza motuya. Donc bandeko, bolanda mama Irene. Suki na nga lelo naza boye, bomesa mama Irene bino na milai. Mama Irene abwakamaka na bamilai bitekuteku, boyebi ndenge nakendaka na bino, mais lelo naye kaka na Irene identité mama Gazo. Kasi nazosepelaka nde na pose moko. Effet naturel. Na camarade na Joli nge baluli camarade alobi Joli nge babi makopiki ntongo na bomwana ebimi, bomwana ebimi. Otie maquillage te mpenza te. Mais obongi déjà. Naturel vraiment, maman Irène, y a rien à dire. Donc et puis une chose, maman Irène, osala yango chignon mpe obenda yango nyonso na nsima, osala suki maboko partout. So batali na nini na page nanga, baomona nga na changeaki yango. En tout cas, ambiance ezalaki vraiment ambiance. Nauti Allemagne, na Kinshasa, mpe na mesa kolande na Belgique, so na Kinshasa bayambinga bien. Eloko na kinga moke, vraiment baza gentil, accueil vraiment. Donc naza eloko oloba te. Mama Olga, mabaka Nzambe alobaka bolamu leke topene bambula ebele. Oyebi mama Olga, soki ozanga te tokomi na plus de 5 ans, ozoyeba kaka, mais ndenge ozokende na biso te. Nzambe alola bongo, apambola na papa babiposa moko akende liboso, seke papa moko bien azaki. Nzambe apambola famille, mosala ekende vraiment liboso. Mais ntango otalaka mingi suki, naaloba na bino, miso na bino wana perruque oyo yango oyo, yango babishi Olga mokonzi ya kabelo tozaka. Wana mama Irene, mama Olga nani mpe apeleka mama Irene, alobaki kombo yango Irene Identité. Oyebi azalaka makasi na poste, rapidité déjà, boyebi ndenge afonctionnaka. Ozalaka na Europe, biloko eza.